D'autres encore, Patrice Emery Lumumba, ils ont mis la palette du peuple au Tengumba Mokonze Kinshasa, Père Wapibane à Congo démocratique, Mingi Penza, mais ils ont mis Awa Ngumba Mokonze Kinshasa, Bazele Kolekakuna, Mpona Kopesa Namouei, Mbote, Yansuka, Bande Kubalandia, Canal Congo Télévision, Balingalo Kolea Congo Mbote, Pematondo Mingi Bipai, Binse Bosiri Baku, Yakolanda Bisu, Tokumina Tango et Tokopesa Kabino, Le Kolea Congo, Sango, Yalokota Yalingala, Tikato Fungula Sango, Yangopana Kouyebi, Sanabinote, utamokolo mwalobi moleki Kinshasa engumba mokonzi ekolo Congo yambaki bongo nzoto ya nkondo Patrice Emery Lumumba mokolo mwalelo uta palais du peuple bana ya Kinshasa bazale koleka moko sima na mosusu mpona kopesa mbote na mowei mpe kotya mbe sika wapi ebongisa me mpo na yango lokole ya Congo tomeki kopesa bino lisusu nsango yango mpo ya mokolo mwalelo tolanda. Ekolo Congo démocratique zena lilaka ya mikolo misato wa pepai banamboka bakokanisa pe bakolela nkondo Patrice Emery Lumumba oyawaka eko kibongo mibuntu kumotoba na moko uta palais du peuple ya Kinshasa nzoto ya nkondo Patrice Emery Lumumba etami wala na tina te bana ya Kinshasa bale kana kopesa mbote ya nsuka lokole kosale makabomo mesano. Bokonzi ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo elongi kosala likambo liye bato bayebaleka liboso na ye basala yango te. Nsima ya mibuntu kumotoba na moko, molimo ya Patrice Emery Lumumba ekopema pamba te, ezalaki lokola mopepe ya kaina esika ya kopema ezalaki te. Epai esusu bosengeli koyeba te nzoto ya nkondo Patrice Emery Lumumba ezongi na Congo démocratique na ntango banguna ya ekolo bazali kobundisa mboka na biso. Na ntango azalaki na bomoi, Patrice Emery Lumumba azalaki moto wa yambo oyo apetaki nsete makasi mpona likambo etali balkanisation ya ekolo Congo. Patrice Emery Lumumba amonaki na mosika te mindele bazalaki na mayele ya mabe ya kokabola ya mboka na biso biteni biteni. Zoka ndeto zari kuliki ya tibane ya Congo démocratique, bakokoya na motambo na bangote lokola bana ya ekolo Sudan, ekolo Libye, pe bikolo mosusu bya molongo. Tozali kuliki ya te, nsima ya Patrice Emery Lumumba, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kosala manso na tina te, zoto ya nkondo Maréchal Mobutu Sese Seko, ye kokampe kozonga na ekolo ya ye, mboka ya bankoko ba ye na tina te, bakokampe kopesa lokumu oye bongi, na nzoto ya nkondo Maréchal Mobutu Sese Seko. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Siempo na sangwe talibongo nzoto ya nkondo Patrice Emery Lumumba beba katemo na mboka Isaac Ngwenza amekaki kopesa makanisima yopo na kotale sa etumba ya Patrice Emery Lumumba ezraki penza nini perisusu mwana mboka Isaac Ngwenza lobelaki makambo matale bitumba omonyele mekolo Congo kati na kolo Congo démocratique pe badongolo mission M23 beba zele kozwa bongo lisungi ya Paul Kagame tata mokonzi okolo Rwanda Olivier Longwango Bikila azwaki na bilili tolanda. Etumba ya Patrice Emery Lumumba po nekolo Congo démocratique ezraki penza nini mwana mboka Isaac Ngwenza ayanoli na lolenge loye nde Lumumba litine alaki soki mindele to bengani bango to récupérer mboka na biso mbongo le kenda na mbongo ba cuivre ba diamant ke no tonga poto e ko tonga lisu poto te e ko tonga Afrique na biso soki to zwi mboka na biso toko vanda lisu na banda kwa mikete foto la kisala ba mindele teto yebi toko dirije mboka koleka bango luta Lumumba zaki ko tali sala ma mindele ke biso ba indo toko kama mboka na biso koleka bino toko tongela ba indo banda kwa mindele ya kitoko. Malheureusement mawa mingi po Lumumba azalaki premier ministre po na bo baza ko na biso na bitando ike asalaka obe mi kolomi nei na kokamba Congo 4 jours pa manenge ba bina lopoto pamba de tangu ba toke na le 30 juin 4 juillet chomba botoli katanga lobi katanga za su na Congo te sima mi kolo sambo ngalula pandanji la na kalonji ba botoli ona bango kasai ba lobi kasai e komi e mboka mosusu 61 gize na ki botola kisangani Congo e kabona ki na biteni ebele et tumba ya Lumumba za ki Congo za la moko. Zoka ndepo ya bitumba omonyele mekolo Congo Isaac Ngwenza bakisa kipona koloba ete mboka na biso eza ndenge babenga na lopoto yali sous complot international tala mboka munye lokola mboka na biso
diplomatie président Tshisekedi aza nango et a diplomatie ya malamu ya boyokani na mokili mobimba kasi pour la nini kere aussi la kunate ba grande puissance ba bosala ensemble mboke ya sous complet international pour nanga po guerre ici là et a problème ya Tshisekedi te et a problème ya FRDC ten de Koflori et a problème ya Yonangai et a problème na biso diboso na sepeli mingi po mbalo lokola moto nyoso a komi sima ya mapinga na biso mobulu eko sama na este kosila lokola to sosoli moini to sosoli enemi to yebi ke lelo na mabele mboka oyo elingi kopesa biso kimia te ya li Rwanda lokola lokola ndoki ndoki azaka na makasi soki kindoki ne eko yeba na te lokola kindoki ya Kagame na Rwanda mona ina poisa e komi pe na suka okomona ndeko Flori kala mingi te to bando beta masolo et tumba ya estoyo ah to zalaka boye koleka lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana bo tukulanda wana lolaka ya mwana mboka Isaac Ngwenza na sango susu busengiri ko yebate ndako oyo ya mbaka bapaya te ezere bongo ndako ya malamu te busengiri ko yebate mokambi ya mukambia ba senateur ya kolo Congo démocratique mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo azraki bongo na lisolo longo na mwana mboka André Flao moye kolo Belgique au yazami awa na ngumba mokonze Kinshasa bokuta na babango bozaki penza na tina kani Laetitia Bilepo Botambo Simba na bango koya kotika nzoto ya Emery Patrice Lumumba bosenge koyeba ete ndeko André Flao azalaki na masolo elongo na mokambi ya Sena mwana mboka Modeste Bahati pe masolo mabango ezalaki na tina ya bibebano ya coopération interparlementaire pe mokolo to yango etiamaki na ebandeli ya sanza eyetozana yango na kati ya lisolo na bango balobelaki mingi penza likambo etali coopération militaire ya bikolo babale RDCP ekolo Belgika na ngambo ya mokambi ya Sena mwana mboka Modeste Bahati alaki ndeko André Flaote akokomisa la polo yango epai ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi kaka lolenge basololi pamba te makambo epele basololi ezali na litomba monene po na bikolo babale omaloba ya ndeko André Flao alobi ete nazali awa po na ko representer mbula matari ya ekolo Belgika pe na ye koyanola na lokasa ya mokanda bapesaki nga po na kokundola eyenga lipanda ya ekolo Congo démocratique pe koya kotika nzoto ya kondo Emery Patrice Lumumba sima kosala mibu ebele na ekolo na biso Belgika ndeko André Flao asukisaki na koloba ete tozali na devoir lelo ya kosala makasi po ete maemanso tosololi pe ba projet manso ezala concret na ba domaine nyonso entre ekolo Congo démocratique pe ekolo Belgika manso maleka ki malamu pe masuka ki malamu lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana babenga kaye mokitani ya Patrice Emery Lumumba mokambi ADD Congo mpe mboka ya balobeli na lisanga ya politique bengami la muka mwana mboka prince epenge mwana mboka ona atikala kasi mate kotela ndenge mambi ekolo Congo démocratique mazali kotambola moko na mokolo prince epenge alobelaka Congo démocratique lelo epenge prince azalaki bongo na lisolo longo na biso epai wapi abetaki lokole mpo ya masolo ma emaseremaki na ngumba Nairobi nekolo Kenya Laetitia Bilepo Botambo mboka ya Bunagana oyo ezwami bongo na mondelo ya ekolo RDCP Uganda mingi mpenza na territoire ya Rutshuru makala matikalaki mpe maputulu oyo emataki lobi loleki pamba te batomboki ya M23 baye basungami na ekolo Rwanda bapelisaki moto kuna kolandisama na maloba ya molobeli ya FARDC ye afundi Paul Kagame na ekolo na ete bazali na makanisa kovanda na Bunagana na tina ya kolalisa to mpe kozwa enguma Goma zoka ndepo na bitumba ya lobi loleki batomboki ya M23 bakotelaki baposition ya FARDC na ngambu ya bigega 1 mpe bigega 2 na 5 km bolimbi si bandeko balandi pamba te na ngambo ya masine topoti mbangu lokola mboloko bilili ya mwana mboka prince epenge tokopesa bino biango obileko bizali koya
tokoleka na commune ya Matete yoko ya commune ngumba mokonze Kinshasa mpo ya kotala makanisi mayemona mboka jantini ngobina mbaka moyangile ngumba mokonze Kinshasa pesa ki ya Kinshasa libungu tulu na mematari bongo mabulu dikambo yango de zaliboni tulonde yango na bililibiye Mbula materi ya ngumba mokonzi Kinshasa na bokambe miyamona mboka jantini ngobila mbaka Eboka kimbela uta mikromileki ya kobanda operasyon Kinshasa 03 Talanti na kamera lokole ya Kongo Ekitaki na komili ya matete mingi penza na bakartye iye Na kartye Kinsaku, Ngufu, Batende mpe Kinda Balabala oyo bozali komono Ebandi na komili ya matete pe matakakino komili ya Kisenso Kande kotra na miso penza balabala yango zali ya kobeba beba konzi ngumba mokonze Kinshasa basale kotala yango atana liso te talantina liboso ya kamera ya biso boko bana mboka beto kutana kina bango babeta kilo kole pona kolo baboye data ba seta passé a seta passé depuis de beba sur son mon revenu en maraté sur son mon revenu en maraté ba kaka ba ya kusala sur son mon revenu en maraté C'est là où ils ont un quartier Batende, ils ont un quartier Kinda, ils ont un quartier Kinsaku. Donc, vous avez vu ces là où ils ont commis la licence. Pour que vous soyez dans la matière, vous avez vu les bêtises, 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 vous avez vu quartier Batende na Tiba Mukongolayo, na ngamboza quartier Kinshasa. Problème toza na ngwa, eza problème nzela. Nzelo zomona e umeli mingi na ba mayi kokanga mabisika moko. L'autre fois bauta kobanga mabanga wa menzele zo bungaka te. Donc to senga na gouvernement provincial aluka mo service nzela we. En tout cas, nzela vraiment eza nzela moko eza passager mingi. Bataki sensu bakite la, abiso adama to legela te nzela we. On te reçoit le gouvernement, à ce moment-là, pour l'entrée là, bon, c'est la mission de la paix. On l'a pas signé. Donc, comme il y a un mot de transport, comme il passe. Par camion, comme il demi-terrain, pour demi-terrain. On te reçoit le gouvernement vraiment à taper la finance pour dire la mission vraiment est bon. Tokole kete maloba ya bana ya Kinshasa makolo kalokola mai na mokongo ya libatate bakonzi ngumba mokonzi Kinshasa bakosala misrami bongi mpona kobongisa balabala eye zambi ekosunga kabato baike penza na eteni eye ya ngumba mokonzi Kinshasa lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana Likanisi ya kubongisa nzela ya ngunduka ekenda kana ngambo ya Masina na mbula materi ya kolo Kongo Demokratike zale penza boni elobeli na biso kiteke pa enampu ya kuzo makanisi ya boko bane ya Kinshasa mpona kuyeba soki bafandi eteni eni ya ngumba mkonde Kinshasa bayambi penza likanisi yango na mutindo kani George Libenge Babuli Kamera ya lokole ya Kongo ekitaki na komini ya Masina mingi penze na quartier Petro Kongo epai wapi tomekaki kosolola elongo na bana mboka na ntine ya likanisi linzenga liembula materi yekole zui ya kozongisa nzela ya ngonduka ya komini ya Masina. Bana mboka beto sohola kina bango batonde samaki na nsai mpe banso lokola moto moko bayebisa kite soki nzela ya ngonduka ya Masina ya kozonga mbele kosunga bango te batambula na botau bonso mpe mikakatano mizala te zambi na nzela ya boulevard Lumumba mikakatano mileki ebele yoka lokole. Bon nazano hein d'accord pona ide o gouvernement zui mais ezala te ke ezala esuka Toza na posa penza asi sa makambo ango nyonso train le ka transport e komi pass kobi mamuki oko mata ville foko ma ba 10000 est-ce que 10000 wana bimisi na transport okoti si combien ozomo ake tozo souffrir makas ce qui vraiment bazong si train e koza malamu pona biso nyonso e ko aider biso nyonso na moyen de transport vraiment on na Masina ya Petro Congo justement na rail na avenue rail Kaboli, quartier Kimbangu, kuna eza quartier Fumosuka. Bon, projet à rail, oyo, ceux qui sont en malam, mingi ko edebi so pona transport. Tomona ki président oyete koleka, Joseph, a lansa ka pelo romo ka bonga tchaka ba photo par-ci par-là, train, ezo zonga, mais etikala ka na ba photo tomona ngote. Pe na moment oya fachi beton tomoni, ba japonais ba choya, ba sali ba etri da terrain. Bakéi, tu évites,
ce qui bon sont les sous-peuples qui peuvent gagner bon les bosseurs qui n'ont pas été mais ce qui bah est malin ming pour le lot tout le monde a un embouteillage tout le monde a donc une dingue bon souffre pour le transport or ce qui train est là qui est quelque facilité et belé à bateau bah outa ka selé ma biboua bah pas ça ni au sol bah à partir de l'aéroport bah sur train et même bon petit gare centrale et quelque co facilité penza nzela wana pour le transport. Il faut contrer la modernise. Il faut moderniser. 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 Il faut Tokoli qui a été le canicili en boule matière et le Congo démocratique, Bakoko qui s'aliango solo, Ntile ya Massigne, Kozonga, Pebanamboka, Bako Zaribaku, Yako Tambola, Nabotao, Bonso. Lokole ya Congo, Ndakisa, Yambongwana. Bako kese mibu minei bafandi ya kartye matadi na komini ya bumbu bazare kole lampisore na miso pambate mai ya peto ya reji dezo bamono koyangote. Kamera na biso kitake pae ena pe bafandi ya tende ene ya ngumba mkonte kincha saba kangaki minokote babeta kilo kore na lobeli ya dekoli kilongi kinkanda tolanda. République démocratique du Congo mbo ketonda bibale mingala pe miluka. Kasibana ya Kongo bazale kozanga mai ya komela. Tozali awa na quartier Matadi, commune ya Bumbu, Nengumba Mokonde Kinshasa. Bafandi ya quartier eye bakokisi mibumi ne, bamona kama ya régie des hôtels. Elingi kolobate, uta Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bafandi na ngbende ya bokonzi, bafandi ya quartier Matadi na commune ya Bumbu, bazwa kama ya peto ya régie des hôtels. Bandeko ya quartier oyo, régie des eaux abosana bango. Bakoma lokole tonga ya bampate zanga mobateli, bane ya bitike. Zokandina mokili bakolo bakate maye zali bomoi. Mpona kobika mpe kosala misala ya ndenge na ndenge, bane ya quartier Matadi na commune ya Bumbu, basale la kamaye ya forage. Na boye, mokolo na mokolo basengiri koza na mbongo na maboko pona kosomba maye, bidon moko na 100 francs congolais, so kilo tiri kilo zali, zokande so kilo tiri ke zali te, bidon moko ya mai ya 5 litres basomba kayango na 150 francs. Na bikolo mosusu ya molongo, ezali na mboka oyo tongama na esobe esika mai ezali te. Kasi bakonzi ya mboka basala manso esika esobe ezalaki mai ekomi kobima mpe bato bakomi kopika malamu. Na mboka na biso Congo démocratique, mboka oyo epambolama na mai ya ndenge nyonso, kasi bana ya Congo bazali kozanga mai ya komela. Nyonso oyo ezali kosala mapamba te, République démocratique du Congo, tokambami na bato bayebalingi bomengo ya Congo, kasi balingi bafandi ya Congo te. Bakambi ya mboka, botala neno likambo ya quartier Matadi na commune ya Bumbu, tozangi mpiodi, tozanga lisusu mai, tokosuka wapi. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bakolo ba baloba bamona mo liboso na biso baloba te tambola na mokili omona makambo kamera na biso kitaki na etuka ya sankuru e pai wapi tokendaki kotala yoko ete yelo kasi lolenge tokutaki ete yelo yango epesaki penza mpasi mpe mawa tolande yango na bilili biye alanga nzembo moko ayemba loyembo mpe alobate tozalaka na bomengo moko nekolo Congo démocratique oyo bato ebele bayebaka yango te bomengo yango nde motema mabe ndako ya mandalala oyo bozali komona na bilili ezali eteyelo ebengami epe diboko yango ezwami na teritware ya sankuru kasi botala bino moko lolenge eteyelo yango ezali eloko ya malonga ezali te bayekoli bazali na esika ya kofanda te tablo eyemolakisi asengeli kokoma mpo te bana bayekola malamu ezali te na epe diboko na teritware ya sankuru soki kaka likolo eyindi bana basengeli kozonga ndako zambi esika ya kobomba bango ezali te motema mabe bomengo ya monene oyo ezali kati na mboka na biso République démocratique du Congo mboka etonda na bomengo ya zamba ya monene kasi tala bana RDC bazali kotanga bafandi na mabele pipitre ezali te tableau ezali te balakisi bazali kutu na buku ya kotangisa bana te
Zokande Sankuru ebimisa bato ya mayele ya ndenge na ndenge kasi trandenge mboka na bango ezali na ntango bana bazale kozange sika ya kofanda mpona kotanga awa na Kinshasa misolo miyemi koki kosala misala mpona kotonga pe kotombola ekolo bato mosusu bazale koyiba yango na kimya nyonso basusu bazale kolia misolo ya leta lokola nguba na ekolo RDC makambo ya lolenge oyo komona yango na bituka biso bya ekolo Talantina Félix ya Tshiseke de Tshilombo azali na lotomo ya kosala manso mpona kotombola ekolo kobongisa biteyelo na ntina te bana na biso bayekola malamu pamba te ekolo Congo Démocratique ya lobi lozali koya bana ya lelo nde bakosangola yango Sombele sombele suka ya bisanga bolobo nde suka ya bingwele bande kubalandia Canal Congo Television balinga lokolo ya Congo lokasala sangolo ye nde suki sibongo maso tolengele kimpo ya bindo mokolo malelo soki sango mese presa ki bindo mbele bo pesa matondi na mwana mboka Olivier Longango Bikela wazala ki bongo sima na kamera mpona kokwa bilili Dieu merci ki fuja ko ndenga boazo pe Romain Makonde Mbangi Makanga basunga ki biso kuna na ngabo ya masina nzoka nde sango ya lelo ekambe makina lisungi ya mwana mboka Fabrice Ngudi Kanzenza pe Leticia Bilepo Botambo na nkombo ya bango banso na tombele na bino kimya boboto pe bondeko o mabota mabino botika na malamu nde tokota nde susu mokolo malobi muzalikoya.